Voilà, bienvenue sur Bolo Coco officiel. Bonjour et bonsoir. Bonjour na ba abonné nanga, ba nyonso balingaka Dorcas Bolo Coco. Bonjour na bino, bonsoir. Eh baba kuku, boya kotia ba j'aime, boya ko like. Bozala nde kitoko awa. Merci beaucoup à Capo Platini Menga Mwana Changwa Solo. Merci à Tipe Bokana, L'Oréon de Bruxelles. Merci à tous les Gaulois, à tous les Abakouk, Babakouk Nyonso, Bagaulois Nyonso en tout cas. Mbote na bino bisika bozali, Dorcas Bolokoko na bino, yeyo, lele lisusu na ye. Lo na ye mabe. Mais attention, ça va là-bas. Ça va bolobi. 12 combien? D'accord. Merci beaucoup. Merci beaucoup na ba abonné nyonso. Merci vraiment. Bon, continuez ko s'abonner. Nini yango boza ko s'abonner ti na chaîne nanga. Abonnez-vous sur Bolokoko officiel. To s'abonner ebele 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 ebele. To tia ba commentaire, ba j'aime, to like. Et puis ozotala Bolokoko ko bosana te kokende kotala Tempête. Film na biso ya kitoko oyo ebandi bien esili bien. Bon séjour à Mama Theresia. Mama Theresia na biso ya na FM na biso bandeko. Balobi bon séjour na FM na kati ya ba Lubumbashi. Elongo na Sila na Mams, l'impératrice, Tonton Zuma, Tonton Zuma. Er na bela Tonton Zuma. Na oki da ba jaloux bazo ninga na Zuma. Zuma sali nini? Abakuku, botelanga ba j'aime, bo like. Mama ezala ne gubo eh. Mais nga nayebaka te mama ezala elengi boye. Abakuk, topambwama. Abakuk nyonso tozala beni, Nzambe amona biso, Nzambe apambola biso na ndenge tozo continuer ko soutenir Sila Bisalu moralement, physiquement, financièrement. Ezosala bien. Na ndenge ya kosakana te, totikaka Sila na biso te, tozalaka toujours penepene na ye wana, tolakisaki amour na affection oyo topesaka na ye. En tout cas, Babakouk nyonso tozala wana mpona kosoutenir. Kende kotala Tempête, nalobi Tempête ebandi bien esili bien. Biso toya le roi Yesu, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Wana biso te, wana Bible ne moto eloba. Donc Tempête suka nango kitoko na elengi. Tokende kotala Tempête, s'abonner, s'abonner, partager, commenter, tia ba commentaire na yo, liker, parce que wana ezali meilleur film de l'année 2023 oyo ekoti na SB, SB na biso bandeko. Er nazoloba moto eleki Sila na kokoma aza te, bozotianga tembe. Er nazoloba ke Sila mama na biso aleki mama na bango, bozotianga tembe ba Abakouk. Bondimi nga ke mama biso aleki mama ya bango. Mama biso Sila Chou Kolo Kabelo, mama biso Sila Chou Jean-Marie Molato, mama biso Sila Chou atika avion na défaut. Mama ezala nde goût boye. Bon séjour à Sila Bisalu na kati ya Lubumbashi. Balobi wana mama ya baba cook nyonso ya monde entier, mama oyo motema bolamu eleka. Ya ata bofinge motema mabe bato baotala biso, bayebi ke oyo na oyo ya mabe ne yeyo, ya malamu oyo. Merci na bino moko ba fan. Et puis merci na bato ozala fan na Sila, ozala fan na Sila te, mais boyebaka ke Sila aza motema malamu. En tout cas, merci na bino. Baba Cook. Botuni nga Bolokoko, problème oyo euti wapi? Oyo bayeli biso liste ke mama na biso aleki mama na bango. Sikoyo nazomituna ti sikoyo mama na biso aleki mama na bango na mama na bango aleki mama na biso na nini? Parce que bato bazotala, botala Sila alati tenue ya voyage. Mwasi ayebi ko voyager, mwasi ayebi na kati ya avion babetaka tenue oyo okobeta bleu ciel lokwa soki mpe banini tenue nini wana. Mais Sila ayebi tenue, Sila ayebi kolata, ayebi ke kolata ya avion ya voyage ayebi mingi ya koloba eza te. Sila asalaka na suki 200, un mois te na mutu te. Sila asalaka na suki un mois te, pardon. Mama na biso Sila Chou aleki ne mama na bino. Bokomparaka Sila na mutu te, Sila aza incomparable. Na milieu théâtre Sila na mutu tokokompare te. Noloba boye avanda simba ba point oyo eza très sensible. Abakouk, moto akosa bino te, moto aleki Sila aza te. Aza comparable, aya na ndenge na bima na genre ne, malgré bafingaka ye taille ne mabe, kitoko te, taille ne wana mabe, kitoko na ye na forme na ye wana, mais bopesa yango valeur. Parce que yo moto wana forme kitoko, oza no bani belle, élégance nyonso, mignonne, mais oyebi opesa elongi valeur te, oyebi opesa taille valeur te, nyonso olataka mabe, soki osalaka mabe. Donc mingi kuta koloba eza te, bino moko boza komona na bilili, bino moko bozosala nini, boza komona. Mama na likambo zuma na kati ya Lubumbashi elongo na Sila Bisalu. Sila motema mabe, Sila asali asala liste ya Dubai, akati moninga, Sila méchante, Sila nyonso botraita Sila. Famille liboma, boya boya na nakandi na bino makasi, lelo na toswana na mutu na bino mwana plateau. Boya famille liboma, venez nana méchant na bino. Boyebi méchant na ngai na bino eza ya nini? Bofingi Sila trop ke Sila motema mabe, Sila méchante, Sila alongoli mama na bino na kati ya liste ya voyage ya Dubai. Lelo mama na bino na kati ya Lubumbashi, boye koadore mama Olive, botuni jisiko, botuna nanga asali liste te, eh? Ti sikoyo botuna nanga asali liste te, botuna mpe moto asali liste, botuna te, botuna nango asali liste nde nini. Mama na biso ase retrouve na kati ya voyage wana, wana nde botuni te, eh? Bofingaki mama Olive, bosilisaki loposo, motema mabe, azwi Sila patati patata mpo na boye, mpo na boye. Lelo mama Olive azongi mama waro. Sikoyo motema mabe ya Sila, mama na bino se retrouve na avion moko ndenge nini na Sila? Lelo naka na baquestion, borépondre ngai na baclavier kuna. Famille liboma, boya longa na bino kaka na baquestion. Sikoyo mama na bino se retrouve na avion na voyage ya Lubumbashi ndenge nini? Ye mutu bakata ye, ye mutu Sila fina ye, mpo Sila nde mama Olivi, mama Olivi nde Sila. Bosisa Sila loposo na voyage ya Dubai, Sila motema mabe, boloba ba n'importe quoi, bofinga osengeli ya kofinga. Sikoyo mama ya bino se retrouve na kati ya adoration mama Olive ebandi ndenge nini? Boadore mama Olive te, bofingaka Sila. Pourquoi boadore mama Olive? Bofinga Sila nde bofinga Sila, bofinga mama Olive nde bofingaki ye. Lelo bosala bochange langage parce que mama ya bino se retrouve na kati ya voyage wana. Yango nalobaka nde boza nako boya kofinga na bino Sila par ignorance. Ti bolekaka na televizio boya kofinga Sila, ezaka par ignorance. Bino mo bozalaka vraiment convaincu te. Ere boyaka na televizio bofinga mpenza Sila, Sila alokwa Fere. Ere ofinga Fere, yo moyebi ke Fere a danger, aleki individu na koyemba. Nde siko Sila azali, boyebi ke Sila aza danger, aleki mama na bino na makambo tout. Sila ok, bofingaki par ignorance. Motema mabe oyo bojujaka Sila ezalaka par ignorance. Ebele bojujaka Sila motema mabe, méchante fille, boyeboye, bovanda na Sila te, bolia na Sila te. Les ondi bato bayeli bino, bocroire yango, bokomi oya mpe na plateau bofingi ye, bokomi oya mpe na plateau boyini ye. Mpo na nini Sila soki asali liste lelo? Nga na bino baquestion ya baku abotya bajeme. Ah, so na oloba makambo bien, nalingaka bajeme. Lelo naa na bino, lelo boye bobi na biso nini? Soki Sila asali liste, Sila yaka asali Sila liste ya Dubai, bato bakendaki mokie. Sila secrétaire ya mama Olive, bomoni te ye nde asalaka liste. Ngai nazokamwa bino bato, e mama Olive asali liste na ye, achoisir bato na ye, nombre de personnes oyo ye alingi, amemi bango na Dubai. Ekomi problème asila, bolatisi mwana mwasi ya bato problème wana. Voyage yango wana ya Lubumbashi eye, Zuma se retrouve na kati. Mama na biso moto abengi Zuma boa maboma, mama na biso moto asali liste boa maboma. Oh. Bolingaka kozanga bagaz moko, bolingaka koye, bolingaka kolakisa bato ke bokose faire voir. Mama bino obenga Zuma te mpo na mama. Soki ezalaki mpo na mama bino, alinga atya Marina Laba, Liza, bato mama bino alinga atya bango wana, mais atie bango te parce que ye moto azochoisir te. Moto asali liste na ye, mama Olive apesi yo liste, alobi: "Bengela ngai tel, bengela ngai tel, bengela ngai tel, bengela ngai tel." Ye moto asali liste te. Bongo Zuma, moto aza ennemi juré ya vie na ye, na liste ne akotia Zuma te. Bajunior baza na liste ne, akotia Silivi aza. Botika ngai natanga bakombo mpo nafingi mutu te. Abakuka bato ye akotia na liste na ye, akotia baproche na ye, bapapa Alain, bapapa Serge, akozwa bango, atie bango na liste na ye. Liste moto asalaka, mama Olive. Même liste oyo Sila abengaki bato ya Dubai, ezalaki Sila te, ezalaki mama Olive. Ndenge moko mpe na liste oyo ya Lubumbashi, eza ye te, eza mama na bino te, mais ezali mama Olive. Atangi bakombo ya bato, alobi: "Bengelanga Theresia, bengela ngai bengelanga Zuma, bengelanga Piero, bengelanga Batista, bengelanga Jinola, bengelanga Lava, bengelanga mama Top ya Gabi." Kuta tikali ezala mama ya bino te. Yaya, bose trompaka mawe ingo, bozalaka na susi. Mama ya bino nde akomaka bakombo ya bato, mais so bomoni teke bozela. Ezalaki 2000 combien? Bonne année 2021 22, hein, si je me trompe pas. Voilà, bonne année 2021, tokokota 2022. Mama na bino asalaka liste mpona koremettre bato biloko. Bomonaka teke tout le monde ase retrouvaki na kati ya liste wana. Bomonaka yango te, bomonaka yango te. Bato tu bazalaka pembe na mama na bino base retrouva na liste wana ya koremettre biloko ya bonne année, parce que liste wana ezalaki ye moto asalaki yango. Yango bozalaki bino na bino, mais le reste ya baliste nyonso etikali, ye moto asalaka yango te, parce que aza na pouvoir te ni monopole ya kosala baliste wana. Aa na pouvoir wana te. Ye aza kaka ndenge moko na Basila Bisalu. Bolukaka komatise, kokomisa Nzambe, or aza nde Nzambe te, aza mutu simple. Grade oyo bino bozoluka kopesa, botika mama Olivier moko apesa ye. Lisolo ya liste, bokende otuna bamodero baoyesa bino. Mama Olive aponaka bacomédien ye moko. Moto asalaka liste te, onakotisa nteni nanga te. Soki ezalaka mama Olive moto asalaka liste te, bato basalaka liste, mais tomonaka bilongi ebele. Okozwa na membre ya famille na yo, otie ye, parce que mama Olive ayebi tous les comédiens te. Mama Olive ayebi baartiste nyonso te. Qui vous a dit que mama Olive ayebi baartiste nyonso? Soki eza liste bango bose, mais bakotia même famille na bango. Tala, bopousse biso te toloba makambo toza nango ya koloba te, mpo so baya bozopousse, bozoya na baargument moko ezanga ntina, ezanga mutu na makolo. Toyela bino nde vérité. Batikaka bino ya voyage, bozalaka timide ndeti bolela. So mama Olive amemi bino, azwi, asangisi. Mama Olive atali ke namoni polémique eye, nasunga, mpo peut-être naki mama Olive mpe ye mona ndenge nde mpe ya te, esimba te. Ozalaka no mpe reconnaissant te. Taka moto areconnaître bolamu ya mama Olive te. Bolamu oyaki reconnaître ya Sila na Exil, or que Sila na Exil bana beza bolamu te. Reconnaître nde mama Olive akomisa yo mutu oyo asala yo. Toloba o toloba te? Non, tokoloba kaka, tokoloba. En tout cas, bakuki tielanga baj'aime. Ngai nde naza boye. Sila voyage, Sila ata lelo voyage ya mama Olive eye, babi Sila biso natikali biso bakuka, esala biso eloko te. Tokolinga kaka mama Olive, tokozala kaka na mama Olive, tokotikala jamais kofinga mama Olive, parce que Sila atikali. Mais bino, mama na bino atikalaka, bofingaka mama Olive, botraite Sila ndenge nyonso, botraite ye jalouse, mutu mabe, hypocrite, botindi na bambwa baya kofinga. Lelo mama ya bino ake, bochange langage. Mama biso soki akende, bato bakendaka ebele. O oh, bato bakenda ebele, avion oyo ya ye abimisaka combien na kati? Ye moko ndenge akende comme ka mwa mosala, mbongo bafuta baninga nyonso, yango ye mpo ozwa. So bapesa 2000, 2000, 1000, 1000. Siko boko bozoluka bomatisa mama ya bino mpo aza neti nani? Oh, tovanda ko, botika bato bavanda ko. Yaya, ma mosusu tolinga mambo oloba te. Après d'avoir kobondela, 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 baokima batie bino, bolingi botia to makelele. Oh, bosali liste, liste esali boye, liste esali boye. Poani bozala malembe, bowelaka te. Babi mawelisa arata. Mama Olive aza mama moko aza vraiment mayele, atalamaka motu na mosika. Mama Olive, ah, mama moko vraiment mayele makasi. Mare ana atalaka tu na mosika, ayebi mabe na malamu, ayebi banani baza be, banani ba me bato. Nalobaka likambo tous les jours, nabi bato batalaka biso bazalaka bazoba te. Bato batalaka biso bayebi ke Sila na oyo aza malamu, oyo aza mabe. Bino boyakaka tous les jours kobimisa kimutema mabe ya Sila tous les jours na baémission na bino. Sila aza mutu mabe, Sila abebana na bato nyonso, Sila méchante fille, Sila. Parce que mutu moko ka lokwa Sila aza motema mabe envers tous les comédiens. Sila motema mabe, tozala gentil ko bandeko. Sila Bisalu motema mabe, ayina bacomédien nyonso. Sila Bisalu, mais SB existaka. So Sila aza motema mabe, Omar Kabongo oyo joue pa Sila te. Soki Sila aza motema mabe, Pierrot ya te, Gesho ya te, parce que Sila motema mabe. Bamama Marie Hélène baoya te, bakarine Pala bakoya te, parce que Sila aza motema mabe. Bojuge Asila kaka motema mabe. Asala bino nini? Bosala makambo bino moko, bosalaka bafeti, Sila azalaka te. Bokoma bakatafaka matanga, Sila azalaka te. Bino matanga nyonso ya bacomédien bozangaka te. Na moto akufi, boyebi ye te, bokokende. Soki azalaka comédien, bino wana boza na kati. Bokoma ocréer Sila baproblème tous les jours, chaque heure. Matanga Suzi Xila aya te, bocréer problème te. Matanga Suzi Pierrot aya te, bocréer problème te. Mais Sila nde bocréer problème. Aye matanga Suzi te, ayaka mbala moko, ayaka lisusu te. Eza pasi. Ata bayinaka motu, bayinaka mwana moninga boye te. Tochange bino bafamille liboma, boza na réserve, eh? Donc bozala mosika. Sila, Sila ya niveau moko na bino te, ni niveau moko na bato na bino, baa niveau moko te. Donc bozala na respect na biso, bobanga biso na ndenge osakana te. Toya niveau moko te, bokeba. Sila ya camarade ya mutu te. O oh, mama Olive asangisi bango bisika nini? Nga kutu nini, nazoloba bango vérité. Nazolinga ata mama Olive limbisanga. Mama, je te respecte beaucoup, mais mama Olive, tika tovanda nanu boye, bato na part na bango, parce que tokokozala te tovivre na hypocrisie. Eloko baoboya, même Bible epekisa yango wana, hypocrite. Comment yo ozovivre na ndeko no, ndeko no olakisa amour, ndeko no acréé kaka entreprise ya moke, yo koma oka zuwa, jalousie emati yo na entreprise ya moke ndeko no asali? Seko motema mabe, oandoki, oa motema mabe. Toloba te. Ngai nalingi nanga kutu ata mitie ya bango mibale te, mpo mama na biso aleki mama ya bino na nyonso. Mama ya bino atambolaka na Prado akala, bapesa badéputé na 2007 epa Joseph Kabila, président honoraire. Prado oyo bapesaka badéputé na 2007, bapesaka badéputé na bajoueur. Nayebi te so bato bose rappeler Prado oyo atambolaka na. Toboyi te, biloko wana eza vanité, mais na niveau ki star, zala mpe na mwa eloko ya malonga. Sila Bisalu na Range ya cher oyo ezotambola nango. Ah, botika biso ko bomibengi ka bala patron na makambo malonga eza te. Ngai naolinga nango ya boye te, naolinga na ngai yango te. Abakouk, bolimbisa ngai, nasengi bino pardon. Je crois que oyo eza dernière émission na ye na nde nayebo so naoyeba, parce que naosuka motema. Mambo eloba mebele esukisa ngai, faire péter nga baplan. Bocomprendre yo, bomoi naoya boye mpo naosuka, mais na respect nazalaka nango envers bino babakouk. Non, yo oloba su boye te. Nga da bacomédien nyonso bayina nga. Nayamba Pako, babenga Pako, Pako asala so émission na nga te. Etala nga te, ekipa nga te. Nabenga Darline, bayebisi Darline, babi ye apesa tendance asila, soki oyambi ye kuna bamona yo okomi moto asila, kopesa koyamba ayambo te. Ekipa nga.